Vous êtes connecté, bah bonsoir, bah bonjour, bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonjour. Balobi, lelo, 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 et costo aussi la nalelo. Bino nanga bongo, nga bongo na bino. Bah maman, bah papa, en tout cas, beaucoup kota kota, beaucoup partager, beaucoup partager, beaucoup partager. Bino mon boyébi, ma solo ya la marena, eza ma solo, oh yobande konangai, eza ko sunga makasi. Eza kolongola bandeko ebele na babuzoba, eza komema bango na banzela. Donc eza masolo ezali kosunga communauté congolaise. Parce que ezali ba masolo oyo bakolo ba histoire bango moko baza kopenganga. Po bapesanga ba histoire oyo bango baza kovivre. Yango wana nga pe naza komemela bino po bandeko na nga bao balingaki babeta mabaku bazonga sima. Pourtant, mususu nzela yo linga okende eza nzela ya mabe ndeko na ngai changer position vanda na ndaku na yo tala mwasi na yo tala bana balobi avant bima tala photo bongo yeba soki ya solo likam nini oyo kolinga osala na vie ba papa ba mama bose konekte bose konekte. Mbala sima to suka ki na bino na lisolo ya ndeko na biso papi o ya Londres. Balobi deuxième version lelo. Balobi deuxième épisode na ngo et puis na fin. Balobi lisolo ya ndeko na biso papi o ya zalaki mobulu atrompaka mwasi na ye. Akende kokutana na mwasi oyo eyebani te soka zalaki jeune fille. Eyebani te soka ezali mama o ya 79 ans. Ndeko na biso papi tango akomi na suka. Ndeko na biso papi tango akomi na suka. Ba ndeko na ngai akomaki obligé. Atubela na mabe oyo asalaki. Parce que papi amonaki makambo ne nyonso ebebaki. Papi amonaki azalaki su mobali te ki mobali ne tu ekufaki. Pona ba mabe na ye. Oyo abandaki konyokola mwasi na ye. Tala mwasi akende kokutana na ye. Papi tango akomi na suka, papi akomi kolela na pasteur. Po pasteur akende a sove ye. Akomi kolela na bandeko na ye. Yaya, bozotika ndeko na bino ka boye. Mwana mchuka na bino. Yaya, ba yaya ba telemi. Libote telemi. Ba mapute komi kokangama. Tokei komba. Bandeko na nga. Ba mo wana baza kokende. Papi akote. Pasteur ye wana na Bible. Pasteur alobi na zo koti sa kimia lelo. Papi, ba delivrance ezo salama. Papi ko banga te lelo ko mona miracle ko salama. Mwana mwasi wana ako lâche. Ako lâche biloko na yo nyonso ya zwaki. Ako lâche biloko nyonso ya yo ya botolaki. Ba mwana baza ko kende ya papi ya nika liputa ba neko. Liputa, tocha necho eza liputa. Mwana mwasi wana ko mona nga. Papi mwana nchuka na biso. Lelo ya ko yoka. Boye bandeko na nga bango wana baza kokende baza kokende papi wapi ndako yango ndako yango wana ale bango wana bakomi bagare voiture bakiti baza koya bandeko baza koya bakutani na nini e bandeko na nga bakutani na nini e bazokende batala boye bakomi komona mituka ya bapompier etelemi mituka ya bambila etelemi o nini lisusu o nini toza komona o makamu nini toza kovivre bango wana baza kokoma bakomi wana balingi bakota mbila bi stop bokokota te me tokokota te mpona nini wana yaya azolengalenga mwasi wana zela lelo akoyokanga boye yoka pasteur ah lelo nzambe azosala yoka papi lelo akovivre bandeko mbila telemisi bango bokokota awa te oh non tozokende na apartema non apartema na moya kokota eza te papi alobi naye koluka kopine na nga moko avandaka awa non monsieur mwasi atikala kovanda awa te moto avandaki awa ezalaki mama moko ya 79 a toye kokuta ye ça fait 3 jours akufa na ndako bandeko na nga papi esika azalaki alobi me nazo comprendre lisusu te nazo comprendre lisusu te yana lobi papi aza kaka na kati se kasalaka bambila balobi totikala komona jamais moto azosala awa mama oyo azalaki kaka ye moko
Mutuku toye ko signale biso ezali voisine. Tango abandi ko yoka solo. C'est là où abengi mbila. Ba mbila ba ye. Nde ba mbila sikoyo. Ba ye ko kolongo la kor. Bande ko papi avandi. Papi mayele sili ye. Papi mayele sili. Nde siko voisine oya voisine oya signalaki. Tant voisine a zon bima. Papi a mouni voisine. A zon sa voisine. Ozo ye bangate. Bonjour. Voisine a bina papi. Oui, na ebi yo. Na ebi yo bande ki koye ko tangu sa mama oya mukolo abanda ozala. Papi a lo binga yi. A pi oui na bando mono na mama oya mukolo yo. Mne ko bande ko bima na ye. Me a tiki biso. Koma na mona kayo li soute. Bande ko papi a zon emosyo. A lo bin non. Ngala tikala kozala na mamo yo te. Ngala bandai kozala na jeune fille. Mosi mo abi non papi. Abi memese. Biso to bandai komona yo na mamo yo. Mama mo ye wana kufi. Pona nini o tika kie. Ifalo ya kakosunga ye. Yo mtu to bandai mono zo sekisa ye. Mama bandai ko papi a tikala ko komprendre te. Pasteur a komi kota la papi a lo di papi. O komi ko merite ba délivrance. Papi, on commit qu'on méritait ma délivrance. Parce que papi, ce qui délivrance, c'est salamité. Namoni papi, on a mouton koufa. Papi, si qu'on tchaki ma colo, c'est là qu'il y a si qu'on va tchaka ma colote. Papi, on tchaki ma colo na ténèbre. Bandeko, papi, ewana. Papi, si quoi sili maele. Bandeko, papi, sila ki maele, bandeko nanga. Papi, sila ki maele. Bande konanga, papi a komi kotala, papi a bandi kolela. Pasteur, nga ina kotika yote. Pa pasteur nga sunganga. Na moni makambonga, na moni ekomi bakoshima. Yana ya komi, hey, papi, nga ina moni. Tete. Papi waza lisu makamunanga ite. Leki nanga, siko na minito, makamunonyo sese baby. Leki nanga siko, oh, suka wapi. Bande konanga, baye koso mananda. Papesi sango na mwasi. Mwasi alobi papi. Na bandaki kopesa yo conseil. Mobali nanga oyo kakate. Tala lelo siko we komeli yo. Papi lelo suki wapi. Papi ke mobali na yo nyo se kufi. Papi siko nzoko kete komi mana mama ya mukolo. Mama wana bandaki komi balola. Azonga kana nzoto ya jeune fille. Nzoka za mama ya mukolo. Mama moko ya mystique. Ya mwana bandeko nanga. Yo muto lula ko trompe mwa sina yo. Yo muto lula vi ya libanda. Yaba ke libanda. Azana makambu na ye. Yo muto linga kako lala nanda kute. Tous les vendredis yo wano bandi ambiance. Oh parce que na poto to travaya kadir. Nga ina ke ina nga libanda. Libanda yo zo kende. Bande ko libanda za ya ko inda. Libanda za ya ko beba. Bande ko nanga. Eza lisusu ba libanda oto ye bakate. Lelwe komi libanda ya mabe. Tango zako bima. Ndekolanga ye banzambe. Ndekolanga ye banzambe. Po soki o ye binzambe. Oko trompe mwasi na yote.